Shalom, bonjour, bien-aimés dans le Seigneur. Yom tozo la mabiso na tangoyo, bote mingi siko swami, na tonga lelo, nzamba pambola yo, isika nuso la nabiso. Lipamboli ya nzambe za likolo na yo na tonga lelo, pona libaku malamu ozwi ya kokuta na biso na tonga lelo. Nzamba pambola yo, po apesi biso na yo libaku ya kolamuka na tonga lelo, to luka elongi na ye ensemble na yo. Ozali boso na yo na pasteur Trésor Kazadi, nazali moko ya ba pasteur na communauté des églises selon le cœur de Dieu, ezali dirigé et par apôtre Bishop Maf Mantui Dissoni qui est notre père spirituel. Merci beaucoup. Et si quelqu'un sozali nzambe azongi sebele nzamba pambola yo parce que décider na tonga lelo to sambela ensemble. Ezali na biso prière pour tozonga ka liboso na nzambe. Mais na sepeli na tonga lelo to tanga verset moko yango et ko permettre biso na yo to kota na prière. Pour permettre biso to sambela. Et pour permettre biso na yo to kota na profondeur et à prière na tonga lelo. Pourquoi na nito tanga verset oyo ezali verset moko na réfléchir likolo nango makasi na butu ya lelo. Eza verset oyo permettre ngai na yo to sambela sous malamu na tonga lelo. Ésaïe chapitre 6 verset 1er. Bible l'année de la mort du roi Osias, j'ai vu le Seigneur assis sur un trône très élevé et les pans de sa robe remplissaient les temples. Eza maloba ya prophète. Aza ligné na kati ya ba grand prophète na Bible. Aza ligné na kati ya ba prophète oyo balobaki makambo même na tina ya koya na Yesu. Mais loko intéressé nga na verset oyo, verset bandi koloba. L'année de la mort du roi Osias, j'ai vu le Seigneur assis sur un trône très élevé. Na Bible, ba point, ba virgule, ba détail nyonso ezalaka d'importance à makasi pour na orienter biso na vie oyo nzamba lingi to pene loko nzamba sepeli tout ça. Mais loko intéressé nga na verset oyo Bible bandi koloba ko souligner quelque chose de très important. Prophète azoloba boy. L'année de la mort du roi Osias, j'ai vu le Seigneur assis sur un trône très élevé et les pans de sa robe remplissaient les temples. Babandi kolobela liwa ya roi Osias. Na année oyo mokonzi Osias akufi nde amoni nzambe afandi na ngwende na ye pe elamba na ye ezipaki tempelo. Année oyo wana pourquoi basali allusion na Bible ya ko illustrer prophète abandi ko pesa message na kolobake année de la mort du roi Osias. Na bandi ko réfléchir ko kanisa que Osias a commis référence pour na prophète abanda ko ebisa batu tangu nini oyo ya moni ngwende ya nzambe. Na bandi ko consulter Bible na ngai na yeko mona ke kobanda na premier chapitre tito koma na 6e au sala constant que prophète est en place mon côté à obeta lisolo ya komona trône komona nzambe komona bolambo. Mais à souligner yango na verset 6 na chapitre 6 à l'obi l'année de la mort de roi Osias et j'ai vu le Seigneur assis sur un trône très élevé. Année oyo bandi makamni omoni pour nzambe alingi ata liso monene ya ngwende na ye. Prophète a se référé na année ya liwa ya mokonzi Osias. Ba nenyo sur le qui sait na ba phénomène ba réalité oyo yaki année passée ngana yo tozaki na mboko yo toyoki lisango ya Covid et kena ba mboka nyonso na ba pays nyonso ba mboka nyonso alaki touché. Et puis batu ba leli ba kanisi. Bien-aimé, eza par hasard te. Eza occasionnellement te. Eza na eloko moko oyo nzambe aza nango toujours pour na communiquer peuple na ye. Na ko biso na ne oyo ya Covid, eza na batu mususu balekisi bataille malamu. Autour nango bi pasteur comment parce que to yebi ke Covid et bebisi makambo ebele et bomi bato et sali makambo ebele. Oui, je suis d'accord avec toi. Na contredire yo ne lote. Mais na ina informé yo malgré tout cela, eza na batu na ne oyo Covid e bandaki eza ane oyo azui visitation ya makasi.
Na lingena lobani. Chaque période, Dieu a sa manière de travailler. Bien-aimé, pendant ces moments où yo batunyo sobazolela, que passe koti makambo eza makasi liwe ezali batu bazo kufa na virus oyo eza ta oyo nzambe asaleli pe batu musu makambo malamu. Tout dépend ya ndenge yozo yambela. Prophète Abandi Koloba, année de la mort du roi Ozias, je vis le Seigneur assis sur un trône très élevé et les pans de sa robe remplissaient le temple. Les pans de sa robe, moi je peux imaginer que sa grâce. Parce qu'on peut remarquer, moi s'il y a perte de sang, Azala qui devant une situation compliquée, Oyo Azala qui est écarté, na société, na misu ya batu, na Israël d'ailleurs, Azala qui na droit te, alamba batu balia, avant da pembeni ya batu, asolola na kimia, parce qu'Azala impie. Mais tant à simbi et lamba ya nkolo Yesu Christo, Bible na ngai lobi et loko moko bimi na kati ya robe ya Christ et pesiye miracle et pesiye guérison et salié ngolu akoma lisusu mwasi oyo akoki ko fanda na kati ya batu. Bien-aimé, l'année de la mort du roi Ozias ezako signifier makambo tellement ébélé. Na lingina annoncé yo, peu importe ce que tu as vécu na début année oyo. Et ça signe que la tchote qui année ou que si la mabe. Non, je ne suis na yepuna biso que ça bon motende nyozo kanisa. Na yeko biso na ne o batunyo so bazo lela. Na ne o batunyo so bazo mituna mituna et ça année o yoko telemo sambeli nzamba sali makambo différemment na ba ne o nyoso tu yo mona normal. Prophète azobeta lisolo ya liwa ya mokondi. Alobi na mbula oyo mokonzi akufa kine na moni ngwende. Bien aimé, okoki kobika grâce ya nzambe, même tango batu nyonso balobi ko simba lisusu te. Même tango makambo ekomi kotambola mabe, ngolu ya nzambe koki kosalama na vie na yo. Olamuki na tonga lelo na ba idée epelé, na ba réflexion, na makanisi ya komona ke na obandela wapi, na osukela wapi parce que ça makambo ekomela biso mikolo nyonso. Eza makambo to vivaka mikolo nyonso. Olamuki na tongo bandi ko se poser question, journée bandi na osuka wapi? Journée bandi na okende wapi? Est-ce que loko ko simba? Mais prophète alobi l'année de la mort de roi Ozias, je vis le Seigneur assis sur un trône. Na nyazo Ozias loko l'obstacle na vie na yo. Yana mutu muso azali obstacle na ye ezali mutu moko alinga ata mona bolamu nazo annoncer yo que cette année eloko nyonso te za liboso na yo ekoki ko empêcher yo osimba faveur ya nzambe te osimba ngolu ya nzambe te na prier nzambe alongola ngolu liboso na yo yo simba bolamu na yo. Bible lobi roi abandi koluka méthode ya kobomisa bana pe koboma Christ. Balobi balongola Yesu alongo akena mboka na bango. J'aimais quand mon père spirituel disait quelque chose na formation na sepela ki nango. Alobi Yesu ezaki angité. Na sepela ki na pensé na ye. Alobi ezaki angité muta ebisaki Marie bolongola mwana. Alobi te Yesu ye mokaza wana ange wa osani. Gloire au Seigneur. Gloire au Seigneur. Alobi Yesu ye mokaza permanent. Ana posa angité. Alinga ebisaka Marie keba. C'est normal, je crois ça. Même si ce n'est pas mentionné dans la Bible, mais je crois que Yesu aza permanent dans la poste ange. Pour Bible lobi un ange apparaît, tout contredire la Bible était. Oh Bible lobi ça oui et amen. Mais réflexion on a c'est pas la gina. Alobi Yesu mo ka Marie to lo. Yesu mo ka délégué ange na ndenge na ye. Marie azoka ange mezama lo ba Yesu. Bien-aimé dans le Seigneur, na année otozali nzamba ko salobola. Na année otozali eloko asiki ko sala. Na tongo to la muki lelo oyoki makelele na quartier signe moko leki eza signe par hasard te nyonso le kaka eza pour avantage na biso eza pour privilège na biso eza pour faveur na biso. Alobi année de la mort de roi Ozias, je vis le Seigneur assis sur un trône très élevé. Nanyangwa telemi loko l'obstacle na vie na yo alingyo kende liboso te nazo ko annoncer au nom de Jésus akweya pour nzela notika la polele. Akweya pour yo mona ngwende ya nzambe. Akweya pour yo bénéficier na bola nzambe. Tu as été créé pour dominer. Je t'annonce, nazo ko annoncer yo okelama po longa, okelama po récit, okelama po kende liboso, okelama po exceller, okelama po batu ba yeba ke nzamba zalaka na nzela na yo. Oyo kanga na tongo lelo par hasard te mutu muso ko zapper naza libre mais ceux qui yo tiki yo landa biso pendant quelques minutes to sambela c'est parce que yo ozana destiné différent na batu nyoso kutana na bango na nzela. Au moins, on a tous ceux comme les Camerounais comme Amataka. Au moins, on a tous ceux comme les Camerounais qui ont mis sur ma casse. Au moins, on a tous ceux comme les Tournonais qui ont mis sur ma casse. Parce que yo ont destiné.
batiaka likambo miso parce que yo za na lobby na ebisaki bato la fois passée na prière na tongo na ebisi bango na lobby tala soki omoni satana soki omoni oke na nzela ozwa ba critique te balobela ko mabe te ou ba critique côté c'est oza na logo te mokili kutelo babambaka libanga na manga kotela ebongo yo babambako libanga to za l'aise non Nenga sa mutu moko binga ba problème eleki bien aimé ba problème eleki parce qu'on a un avenir moko glorieux. C'est pourquoi le diable abundi sako tongo midi pourquoi. Na tongo lelo na gine to sambela to lobake ozias nyo soit tellement lokolo obstacle na vie na yo nzamba kwesa ye yo bikabola. Nzamba kwesa ye yo sepela. Nzamba kwesa yo kota na mabele la kana. Tu as été créé pour dominer ma sœur. Et si ko la keza fin du monde. Bien aimé, concernant ma vie, tant que je suis fortifié, je me souviens, na condition moko aux anaïdété. Mais na boussa na galiloba moko te père na ngai ebisanga trésor, nzamba abandonnaka bana na été. Maman, nzamba ko abandonner yo te. Makambo zokuta na ngo ekomemo na liwa te. Biloko nyonso zokuta na ngo ya pasi ko boma yo te. Dieu n'abandonne jamais ses enfants. Oza mwana nzambe, okelama na nzambe, oza o nzamba bongisa. Makambo okuta na ngo ememo na liwa te. Oya zo luka yo, yenda kokweya, yo ko simba, o nzamba bongisa ko simba. Nini yango etungisa yo, nini yango elelisa yo. Ane ubanda to bandaki na omone luka malamu te, nyonso eza mabe, na mekabo ezo simba te, na salabo ezo simba te. Oh masoko mitungisa te, ezo simba te po yozo kasane ezo simba te. Atola buki na tongo mone loko te, tatola na monoko ne koko simba. E simba. Ndima ke nzamba za na makoki ya osali loko, a osala ya. Tout dépend ya oyozo mona. Le prophète Abandi Koloba, j'ai vu les pans de sa robe remplissaient les temples. Bien aimé, nous avons trouvé grâce. Grâce à Nzambe, et zipaka ba faiblesse na biso. Grâce à Nzambe, et comme il sera biso bateau to kokomate. Grâce à Nzambe, et ça là que tout nyata mabelo to kanate. Nazo prier Nzambe na tongwa lelo. Ngolu ya Nzambe zipanda kuna yo, bo trouver à kolia, bo trouver à komela, bo trouver misala, bo trouver kimia, bo trouver sengo. Mama ngolu ya Nzambe zipa yo ndenge ke no teka. Biloko ne teka madine manière remarquable. Ngolu ya Nzambe zipa bana na yo, zipa mwasi na yo, zipa bandeko na yo. Pas famille no mobimba afin que vous trouver grâce à maison. Je suis là pour la prière. On va prier, bien aimé. On va prier. Na lingolo bananzambe merci d'abord. Na ko accorder aux grâces aux en souffle de vie. Na tongo ya nous commence à élever le nom du Seigneur. Alléluia. Seigneur Dieu de gloire, on appelle sur merci. Merci parce que batelinga na libota na ngai. O sali biso grâce to mona mukolo asika. O ebele ba monité, o ebele ba zuli ba kwa kokomate. Mais na grâce pe na faveur notre moni journal elo. To zongi selio matondo. To élever trône ya grâce na yo. To élever seigneurie no na tongo alelo. To élever bonzambe na yo. Nzambe kumisa manetola mapambolama parce que oza malamu pona ngai. Oza malamu pona libota na ngai. Oza malamu pona mboka na ngai. Oza malamu pona bandeko na ngai. Na tombolo liboso makambo ezolekela maele na ngai. Na tombolo liboso makambo nazomona impossible. Na tombolo liboso makambo esukisi maele na ngai. Yesu na tombolo oza likolo. Oleki ba préoccupation na ngai. Oleki ba douleur na ngai. Oleki ba trouble na ngai. Oleki makambo nyonso makasi nazomona na vie na ngai. Oleki ba problème ya famille na ngai. Oleki Yesu Kristo. Tombwama na bomoi na ngai. Tombwama na libota na ngai. Tombwama na vie na ngai. Tombwama na santé na ngai. Tu es le seul ennemi que Dieu. Nani yango akotelema. Alo baza lokola yo. Baya lokola yo mabele mela bango. Mutu mabele boya komela ndeyo papa na ngai. Otambola likolo mai. Na tomboli kombo na yo kajomo na makola. Na tomboli kombo na yo onia shongo. Na tomboli kombo na yo efrimokulu. Na tomboli kombo na yo le véritable Dieu. Le Dieu de la Bible. Le Dieu puissant. Le Dieu capable. Le Dieu aux possibilités illimitées. Na tomboli yo likolo kindo kalibota na ngai. Na tomboli yo likolo ba réalité mabe ya bokiltiste mboka na ngai. Na tomboli yo likolo ba réalité nyonso zo lekana ba province na biso nyonso RDC. Tu es Ozalikolo Yesu Christo. Kombo na yo tombwama. Tu es le maître des œuvres achevées, le Seigneur de la vérité, le puissant de Jacob, la lumière du premier jour, l'étoile brillante du matin. Seigneur, kombo na yo tombwama na tongwa lelo. Kombo na yo ezale lever na mabota bana batu. Kombo ne tombwama na via mama na nga simbisani ya mapalenga kende. Kombo ne tombwama na via ndeko na nga mobile na ba document na maboko. Kombo ne tombwama na via
mwana azolinga kende classe azoyeba te bakobengana akokota te akokota te kombo na yo etombwama nayebi yo linga makambo bato bakokosala te ntango yo osala ngo bato bayebake yo oza nzambe kombo na yo etombwama na vi ya ndeko mwasi mobali azolanda biso aza na gauche na droite ntongo etani boye na réflexion ebele ayebi te nini akosala na tomboli kombo na yo mpo nayebi koza na makoki ya kosala odela ya bapense na biso odela ya baréflexion na biso odela ya oyo biso tozomona yango na tomboli yo tu es le seul et l'unique Dieu mutu moko takotelema aloba aza lokola yo baya lokola yo mabele emela bango moto mabele boya komela nde yo papa na ngai otambola likolo ya mai obikisa babeli minganga balembana osala makambo elekela mayele ya bato na tomboli kombo na yo le puissant de Jacob la lumière du premier jour l'étoile brillant du matin El Shaddai Adonai kombo na yo ekumbama kombo na yo netolama kombo na yo pambolama kombo na yo ezale leve na tongo lelo marabazi kele bebe iramazi proloko ya shane le bebe ibra la mando le broko saka imande le bro bobo imante le bosa e kalabashenta la babrosa pala mandelebo i kalabasheta la mazia bro la babazi kele mesha onda la braka sika la mandelebo ya rabazi bre le besha ya baba ya rabako boseka ya bro la basenta managesha kala baba yawe kombo na yo tombwama yawe kombo na yo ezale leve yawe kombo na yo mata likola ba kombo nyonso na mona pe na yo kate nzambe lokola yo baya lokola yo mabele mela bango na tomboli kombo na yo na élevé ton na grâce na yo na élevé seigneurie na yo na tongo lelo na élevé bonzambe na yo mo santu ya Israël otomba na tongo lelo kombo na yo ezale élevé kombo na yo netulama kombo na yo pambolama ozali mo santu ya basantu nyonso ozali ekimelo ya bana batu makasi ya baebalemba esengwa motema na ngai kombo na yo tomba na tongo lelo au nom de Jésus alléluia bien-aimé na lingi to sambela to senga grâce à nzambe ngolu ya nzambe ezipa ndako na yo ngolu ya nzambe ezipa mboka na ngai ngolu na nzambe ezipa libota na ngai to bandi osambela biso tosenga grâce à nzambe prie au nom du Seigneur alléluia yawe nzambe na bomo tongo yango etani to bandi kosenga ngolu na yo nzambe ngolu na yo na mabota na biso ngolu na yo na bavi na biso na bazali kosenga grâce na yo na vie ya papa ya mama ya ndeko mwasi mobali azolanda ngai nazosenga ngolu na yo elokalize vie ya moko na moko nazosenga ngolu na yo na mabota ya bana batu nazosenga ngolu na yo na vie ya moko na moko tika grâce na yo se matérialiser ngolu na yo localiser bandeko na nga balamuki na tongo nzambe ngana ndimaka na ngolu na yo kokotisa biso bisika tokana kokota te ngolu na yo komema biso na destinée na biso nazosambela ngolu na yo ekamba bandeko nyonso bazolanda ngai afin ke bapana bango ezala diriger na bisiko nzambe azozela nazosenga ngolu na yo elokaliser bandeko na ngai bakota bisiko nzambe azozela bango bakota na mokolo lelo yawe nzambe na bomo nazo prier pour na papa aza na ba dossier nazo sambela pour na ndeko mwasi ya mobali azobela aza na mbeto hôpital azwi ba kisi nyonso alembi kelobi ko zo pesa mate nazo prier ngolu na yo localiser ye azala guéri quelle que soit maladie na ye nazo sambela pour na ndeko aza na mbeto na ndaku na ya lali moya ke hôpital ezata na mbongo te muta ko salisa te loboko na yo simba ye azala guéri par ta grâce au nom de Jésus Père grâce na yo localiser bana basi pe mibal grâce na yo localiser bana ndeko nango bazolanda ngai ngolu na yo localiser bana basi pe mibal nazo senga ngolu na yo na mabota ya bana batu na ma vie ya bana batu na ma santé ya bana batu tika grâce na yo ekita na mboko na ngai Père éternel no senga ngolu no na mboka na ngai na kolembo senga ngolu na mboka na ngai te papa nazo senga ngolu na mboka na ngai na bakonzi ya mboka na bakonzi ya mboka na bandeko na ngai na est na bandeko na ngai bazonyokwa bazokufa bazotika bana nzambe ngolu na yo localiser bango basepela rachata nazira balamande praka imonto robo chantele bezi aprala kaya basa imande le broko yo shaka ya baba tatangolu na yo na mboka na ngai eloko na kopesa bandeko na ngeza ka prier nazo sambela pona bandeko na nga bazana est ngolu na yo localiser bango nazo sambela pona bandeko bazana est ngolu na yo localiser bango au-delà ya ba riposte au-delà ya arme na biso au-delà ya nyonso toko salela ngolu na yo ko sala ke bato babunisa ka mboko yo balonga musika na biso kolo tanda loboko na bandeko na nga bazana est grâce na yo localiser bango et lamba na yo zipa mboka na nga etobika bolamu na yo et tantame puissant na mboka na nga et tantame puissant na mboka na nga tu es le seul et l'unique Dieu papa et ramasaka ya baba reba baba zinte lebe brosaka imantolo bobo aya sapra la hama se aya mamaraka ya santa la bago ya bashinda et mandere bobo zunte lebe besha au nom de Jésus ngolu na yo localiser
ngolo na yo etala biso na RDC, ngolo na yo etala bandeko na nga basi mibali balamuki na tongo lelo balingi babima baza na porte balingi bakende, ngolo na yo localiser bango, ngolo na yo etala bango, ngolo na yo visiter bango au nom de Jésus. Alléluia. Bien-aimé, na lingi to sambela, to senga présence en Nzambe et contrôler et gérer et diriger biso na mukolo lelo. Bible lobi tous ceux qui sont conduits par l'esprit de Dieu sont enfants de Dieu. Bien-aimé, na lingi sambela na tongo lelo ba na Nzambe, molimo mo santo a contrôler bapa na yo, molimo mo santo a gérer, a diriger. Nzambe na to sambela présence, na to sambela bien-aimé. Nzambe na to sambela ko senga présence na yo, na vie ya papa pe maman. Oya azolanda biso na tongo lelo, azobi mazo kende teka, azobi mazo kende musala, azobi mazo kende molimo mo santo a contrôler. Bon Nzambe na yo pe présence na yo et ça la permanent disponible et favorable pour nabiso. Bible zoloba tous ceux qui sont conduits par l'esprit de Dieu sont enfants de Dieu. Père éternel, tika molimo na yo gérer bapa ya bana na yo. Molimo na yo convaincre bango banzelo bako kokota na bako kota te. Molimo na yo akamba bandeko basi mibali na tongo lelo. Bon Nzambe na yo tata na ngai et contrôler vie ya maman, et contrôler vie ya papa, et contrôler vie ya sœur pe frère na nga zolanda ngai. Bon Nzambe na yo et localiser bango na kombo na Yesu. Je prie que o raba santere bebe barakashi la barabo arabazi ebre kalamandolo bobo supre lebeka yasa ikalababa shenda la mabroso pola ya baba. Au nom de Jésus, ngolo na yo bo pe bonzambe na yo pe présence na yo et dominer na vie ya bandeko na ngai. Présence na yo kamba bapa na bango bisike sengeli au nom de Jésus. Na sengi molimo na yo, na sengi présence na yo et contrôle au nom de Jésus. Alléluia. Bien-aimé, na lingi to renverser misala nyonso ya bandoki ya banganga ezala ki planifier na mokili ya molili to bandi ko telemela au nom de Jésus. Alléluia. Papa na kombo na Yesu na bandi ko telemela maloba nyonso mabe misala ya bandoki we salamaki na butu na yebike ba intelligent kaka maloba ngape na ye na maloba na kombo na Yesu Masia. Bible zoloba 1000 bako na gauche 10 000 bako na droite et biso to ko simama te papa na ye ko samela na telemeli misala nyonso bandoki we ezala ki planifier na butu contre vie à moi na mwasi contre vie à papa contre vie à maman azana kisesu azana makala azana mbeti aza place nyonso azali Nzambe na ngai na kombo na Yesu na telemeli molimo liwa na telemeli molimo maladie na telemeli ba accident na telemeli ba envoûtement na telemeli ba pression satanique et bebisama na kombo na Yesu na lobi journal le za journée à grâce na lobi journal le za journée à faveur na lobi journal le za journée miracle Nzambe na kombo na Yesu na bondeli pona bandeko bazobela na bandaku tongo tani boy na fièvre na déclarer l'icône na yo recevez la guérison au nom de Jésus. Que le Dieu puissant habite qui soit quel que soit comme malade na yo na déclarer yo guéri au nom de Jésus. Puissance à Satana et baby sama na kombo na Yesu na telemeli molimo liwa na telemeli molimo maladie na telemeli ba risque ba tak bo précieux baby sama ba parole nyo so ma belo ba maki na longoli yango na kombo na Yesu na longoli yango na kombo na Yesu na longoli yango na kombo na Yesu maloba ya échec na lobi kendo longa maloba ya kolena na lobi kende ko récit onyo so ma be baloba ki likolo na yo et quoi au nom puissant de Jésus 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 nazo telemela liwa ya mbalakata nazo telemela maladie ko te pa na satana na kombo na Yesu Masia eza ne sikate eza na place te na pamboli mukolo na yo tika mukolo lelo pambola ma tika ngolo ya Nzambe tambola na yo tika miracle accompagné yo c'est là au nom puissant de Jésus-Christ. Alléluia. Bien-aimé tika la kimia na sambela pona yo Père éternel, merci pour la grâce au salaire qui na tonga lelo nazana bande ko na ngai na prier accompagner bango na journal lelo miracle neza la permanent ya yote na telemeli yango na kombo na Yesu na telemeli liwa na telemeli maladie na telemeli accident na telemeli envoûtement et bebisama na kombo na Yesu na nina prier pour na bande ko bazobela azana hôpital minganga balobi ko bikate ngana ondima obikisaka maladie o minganga balembana tanda loboko no yango yesika mamu alali na hôpital azwa guérison au nom de Jésus. Au nom de Jésus, au nom de Jésus, Moutouazana maladie babo akela qui est longwana kombo na Yesu. Que le Dieu de grâce t'accorde la paix et la grâce. C'est là au nom de Jésus que j'ai ainsi prié. Amen. Que Dieu vous bénisse. Acclamez le Seigneur. Acclamez, acclamez très fort. Merci. Nzamba pambola yo mutolandi biso. Et c'est quand nous se joignons. Au sambela qui ensemble na pasteur Trésor Kazadi.
Nazali moko ya pasteur na communauté des églises selon le cœur de Dieu. Eux allaient diriger et pas ya apôtre Bishop Maf Mantwidi Soni qui est notre père spirituel. Nzamba pambola yo yo mutolandi biso, nzamba kanisa yo, nzamba salobolamu. Na tonga lelo na ngana loba bonjour aussi na maman la biso Desi Kaboun Desi Mantwidi, que Dieu te bénisse à sala yo faveur. Bola mo nzambe za likolo no mama nzamba kanisa yo, akanisa bande ko nyonso balandi biso na tonga lelo, lipamboli nzambe ezaliko na biso. Soki olingo benga biso na numéro ya téléphone ko hésiter te, toza na 081 96 777 13 081 96 ba 7713 à la fin. Wana okozwa pasteur Trésor Kazadi. Église d'Abisso ezali sur avenue Gemena 37 croisement Gambele Chopi. To sambelaka mercredi, vendredi ainsi que les dimanches. Mercredi, vendredi tozo sambela de 16h à 19h, dimanche tozo sambela de 7h à 9h. So lingo kutana biso mukolo nyonso toza na l'église toza permanent, so bengi biso to yamba yo to solola na yo to prier pona yo, oza posa même to yepa na yo to ya sambela ko hésiter te to koya to sambela. Tout ça, tout ça d'abord l'œuvre du Seigneur. Que Dieu te bénisse. Que le Dieu de mon Père, Bishop Maf Mantwidi, te bénisse. Shalom.